Très bien, très bien. Motema nde ekote yo très bien. 26 10 naza na esengo ya kopresente yeyo likane tout le monde nzambe akotuna ye eske mongolove ekokaki po papa alingaka abina na mama sera krist alingaka mateya ya paster moto ozolula apesaka miso punition etalaka ye koleka na televizio elongi na ndoto ezalaka mpe mwa richesse. Jonas Naku. Nakomi komona lokola na nginda deja kala osekisi malade nakoma sekoza guérisseur pene nonga na krake mosika no nakoka te Claudine azanga équilibre simbanga. Triple B code ya mboka 0046. Yana Ipupa Christelle Chilanda ye Kerene Kapia Mariano Diamant Noir. Marlove Miss Ndiwa. Bronso Kolomoni ya Karine Mbita. Osalinga mpe nini ye nzambe na norvege nakomi na elongi zobazoba perme mwalemo onya mwana suka soki ayoki nzala na mbongo na love nakolia nini ezalaka kitoko. Sundiata Manyata l'artiste. Joel Sido Ndumba, Gibson Biavanga na Luanda. Yebaka kumase soki kwanga ezalaka biloko ya mondele nde koma na mbalage ya linzanza pesa moto alingaka yo vole akelaka ta. Elle n'est pas là. Marie. Mais bato balia, non? Doucement. Eh, mais c'est ma femme quand même. Tu sais, la personne qui m'a montré ici, c'est Alizong. Alizong, tu as un espace où donc, il va cadre il y a bien, il y a propre. Il y a camarade. Il y a camarade, mais... Ah bon? Mais pourquoi tu m'avais pas dit? Mais c'est une bonne chose. Mais bazozela masanga te ya. Eyaka nini o? Tu vas encore te gâter? Eyaka nini o? Eyaka biso ti. Nde bino. Yanga Mobali na biso. Oh, oui, oui, nayebaka te ah ezalaka espace na yo. Esika na ngai. Otalakisanga awa Alizong. Yoka boye. Ndenge bongo na nga. Pesaka basa. Nalakisa yo awa. Alizong ano camarade na ngai. Ye nde amela awa. Ah. Ye aza soulage. Tia bokomela nini alors? Bakuna bino te ya ye nayebi. Oyo ya mwasi na ngai nayebi. Te ngai mpe nayebi sikoyo yo nde moto nayebi te mpo oyaka awa te ye moto ayaka. Sengelelanga pile. Pile. Amela nde jus. Yo eza amela nini? Ngok. Eh, ngok te. Amela Stark. Stark. Ok, pas de problème. Nanga chérie, non non. Ok. Omoni amwa mabe so aza nanga alakisaka directement ke Non, faut pas que ça parte. Non, c'est pas bien quand même. Non, nasalaka mabe. Suzana ye, faut la Yebisanga mobali nasalaka mabe. Osala mabe te, mais En tout cas, O mobali na biso yaya J'avais mwa vraiment. biloko baozwa mobali okwa kosaka. C'est ça. Osala na bango. On a profité aussi. Non, jamais, chérie. Oyebi ke na numéro makasi. Na profité écoute na occasion. Pourquoi yo camarade na yo oza wana? Tu sais, baparent na nga bakomi kodéclarer. Non, Muscador, sokomi grand garçon, kovanda na ndako yo moko, c'est pas bien. Alors, bango kutu mpona bango bawakanisa lokola na bana mwasi te, ondire nao nalinga te, ceci cela. Oh. Oui. Alors Il faut bakomi na confirmer posa bango fo bala. si bakomi na tala kutu bakomi na posa nazala na mwasi na ndako. Donc à cette occasion yango na bino ayesa mwasi na nga ekala mingi te ngai na ye tozobalana. Sepele yeye ozobala. Ondire oza contente na message yango. Yaya, si. Tokobalana non? Mambiolaki ya mwana tosala mambiolaki te. Mais c'est ça, c'est eza occasion. Je sais pourquoi namemaki biso bino awa basanga non. tia na nini yo molimo nini ezokotela ko ma chérie. Juste à côté, je suis là pour toi. Tu as quel problème? Mais ton mari te propose le mariage. Qu'est-ce qu'il y a? Oh, mais vous êtes te ochange humeur comme ça, hein? Eza bon, peut-être des émotions bibika basi oyo. D'accord, po ezalaka wana soki awana te. Ya mwasi nanga mingi alors il faut à chaque fois so navandi na ye Waouh, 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 basurprise ezalaka. waouh. Mobali na biso. makopa. Ouais, ouais. Napesi oyo katika napesa. Voilà, napesa parce que oyo yalinga. Ma chérie, tu veux tout tu veux bouchon là? C'est-à-dire, eloko nga nayoki olobi lelo. Je n'ai jamais entendu ça aujourd'hui, vraiment, on se Mais non. retrouve. On va fêter. On n'ouvre pas. Là, là, ça, c'est Mon bien. bro, on ne boit plus ici, là. Maman, zongisa, zongi boîte. Oh, non, non, non. Tozokende. Ezanga kanda. On se met d'abord et puis. Mopaya ye kuna yamba ye yo Zongisa. Boîte. Il Non, verte, non, d'accord. Boîte. Yakozwa boîte. Boîte. Tina, tika Botani, ofete nini? Oselekwe nini? Champagne, champagne. Oselekwe nini? Biloko oyo Tomela na awa. biloko oyo topesa. Pesa na Non, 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 je veux pas. Wana erataka te kudei wana erataka te à part ça nazoyoka o papa na ngai mais kobouge te nazoya kuna naza tocontinue suite ya masolo Ezaka eloko elingi motema, ebelo elingi motema etinda moto okokota nzela okanaki tokota okota ngo kaka. Donc vraiment naza naza sérieux na likambo nayebisaki yo, nalalaki te, pongi ezoya te. Je ne comprends pas pourquoi copine wana vraiment azomatanga. Ah. En fait nalingaki te parce que vie naliboyaki vie ameka comprendre yango aussitôt. Yango moi nabi est ce que nako koapproche mare te, ye moko meka na kosolola na ye, parce que nazomona eloko moko kati na ye. Vraiment je sens ke soki nameki koapproche ye, tosala vraiment avenir moko abienga na ye. Mais yo nde oyebi motu na yo quand même, je ne pouvais pas kosauter baétape, hein. Donc na passé par yo parce que omeka mwa moke ata koteta mwa nzela ka moke ngai nameka na koyeba. Nayebaki, nayebaki me. Tellement nayebi ye bien et yo mpe nayebi yo moi bien. Ah, nga mwa bien. Teyebi ye parce que ami d'enfance te. Oleki ya mobali na yo, toyebi nga mpe nde navivaka. Naboyi te, naboyi te, mais sur 100 ye nayebi ye 95. Bon. Yo nayebi yo 85, tu vois un peu. Ma précision 95 85, bayelinga na 10. Yo yo ya Johnny vie na moto ayebi yo peut-être 95, tu vois un peu. Yango na oloba bongo, mais sinon vraiment oza dans le bon et ngai personnellement naza na plaisir makasi ya koyoka ke motema no ezobeta mpona milo. Omoni neti soki naoloba, soki naotenir beaucoup plus mpo na ye, baclasse déjà ezosila, naosala déjà stage na ngai ya année terminale et d'ici là il faut nabanda mosala. C'est pourquoi nalingi aussitôt finir directement naentamer mosala. Mais ya salaka na ye, hein. Ça serait une bonne chose, ça serait une bonne chose. Vraiment naopesa bino chance wana. C'est ça, c'est seulement c'est ce que je Nasolola souhaite. na ye et je sais que akodecevoir nga te. Eza déjà Yo, yo déjà na positif. komona yo oki koapproche moto ya mabe te pembeni na yo, c'est ce qui m'assure beaucoup plus vraiment. T'inquiète. Na ozwa suite non favorable voilà déjà et la foi. Toujours comme ça. Nde naza boye, mwasi naza aventurier, naza mpe escroc te, mais pourquoi est ce que Diane azolinga te bana bala ye? Hein? S'il y a un problème, oyebisa ngai, on peut toujours arranger. So eza kote na nga to kote na ye, tokoki obongisa. Mais pourquoi Diane aotenir kaka ya koboya ete nga na bala ye? Je sais pas. Yo oza wana, nayebi te soki okotuna ye qu'est ce qui se passe. So nakendaki na ndenge ya ya fenêtre to nasukaka na balabala, nde tomonaka bagarçon mosusu aza na mwasi, azosuka na balabala, azolinga. Moi nasala effort ya koya na se présenter, nasala effort ya famille ya Diane bayeba nga ke naza aventurier te, que je peux assumer ndenge mwana mobali nyonso aasimaka na etape etali ya mariage. Naza na nga riche mpe te, mais je sais que je peux me battre pour na rendre vie ya Diane heureuse. Nayebi te eza nini. Ah, nalobi Diane ali mwana na nga, ali mwana moko ya kana na nga atikela ngai. Elingi oloba lokola oyoki komona nga esi esalami, ozoyoka esi esalami, akoboya yango te. Lere ayaki na yo na ndako oyo, ayebaki pourquoi ayakaki no na ndako, ayakaki no na balabala te, ayebaki pourquoi ayakaki komema yo kote na nga. Nga moto nali responsable numéro 1 ya Diane. Diana ndenge aza wana akoboya libala te. Voilà, asa azwi badiplome na ye, aza mpe na mosala na ye, azosala, azozwa mbongo na ye, akoba kovanda na ndako, akovanda asala na nga nyonso. Bameki kosola na Diane, famille na ngai bameki kosola na Diane, nga moko mpe nameki kosola na ye. Alors nayebi te raison nini oyo eza ya makasi oyo Diane azotenir ya koboyanga. Nayebi te, naza mabe, nakokoka te. Ma chérie Diane na ngai, soki nasali yo mabe na miso ya tata mwasi na ye, yebisanga, yebisanga. Toswana ndenge mosusu oya awa bandolo makambo eza lokola neti osurprendre nga na makambo. Oza clair na Qu'est-ce que ngai je t'avais te. dit? Mais oza clair na ngai te, Diane. Naza clair te ndenge déjà koya awa eza déjà malamu. Nabombako te, okota mpa na biso ndenge olingi e nalingaka yo. Nayebi Eza kolinga. l'essentiel. Nayebi kolinga Hein? nga. Eza bato mosusu bavandi na ndako ya mabala balingana te. Mariage, c'est quoi? Eza nango eloko te. Eza étape oyo mwana mwasi nyonso arrivaka kokóma, Diane. Hein? Olingi te na honore yo, Diane? Nayebi, mais avec le temps Mama Diane. Nakoka bongo. Diane, mama. Nalinga Muscador. C'est ça l'essentiel. Mais Muscador a mobali kitoko, Muscador a mobali mabe te, ali mobali oyo akoki na yo, et puis ali mobali oyo bokovanda na ye lobi, okozala déçu te. Nini olingi osala ngai? Hein? Olingi osala ngai nini? Oza déçu te, mama, tika. Ebele boni baokende église kuna, baofukama mpo bazwa libala ya yo, kuta ebilio ntina liboso ya ndako. Vraiment. Naloba nanga te, peut-être oyo nini aloba. Mama, mama, nabandi na ye. Diana. Otikeli otako. Diana, nga nabalaka mwana moto. So azalaki aventurier, elingi ekoma ndenge mosusu. Est-ce que nazosala mabe? Mais c'est comme si nazobondela libala. Hein, Diane? Papa, kosilika te, kosala ngo problème te te te, nga mona otika kosula ye. Mama. Oyoki, papa? Naoyaka. Tene malamu. Naoyaka. Bimisa ye, pesa biso. Hein? Bon, sikoyo oyo ozosala wana ezali nini? Papa, to omoni nga boye, naza na baproblème makasi. Des fois nakomi otikala bakidiba, des fois nakomi omilobela na nzela, je sais pas pourquoi. Soki na ye awa eza mpona yebisa bino par rapport ya lettre wana. Tobosana wana, tomeka mpe kobosana yango parce que j'arrive pas assez. C'est une longue histoire, donc tokomeka mpe kolobela yango après. Donc tomeka mpe kobosana oyo etali lettre oyo ekendaki kuna pa badiane. Donc et après si, soki ekozala makambo ekozala très bien, nakozonga mpe kaka mpona oyesa bino tolandela procédure ya mariage. Ya mariage, Pour hein? l'instant, naza na makambo ebele nazomona nasala et puis je vise ma vie autrement. Makambo ya libala, tomeka mpe kobomba yango. Kobomba yango, c'est bon, c'est bon. Tala, Muscador, boyebi bino bana lelo oyo bokomi osala baaventure trop, hein? Koleka même bacinéaste, hein? Donc c'est que olingi obimisa biso banani, hein? Eza bongo te, papa. Bino boaccomplir déjà mission na bino. Devoir na bino ezalaki ya kosala lettre kotinda na famille ya badiane. Alors eza na makambo mosusu oyo nakoki kolobela bino sikoyo te. Mais zela. Naza mwana moke te, naza mokolo. Nga mo nayebi comment est ce que nazomema makambo na ngai. Alors botikela nga temps na réfléchir. C'est pas que non, nakomi prêt te to naza nanu prêt par rapport ya mambo ya mariage. Au moins boyebaka que tomeka mpe koralentir makambo oyo etali procédure ya mariage. Mais soki yo oyebaki bongo, pourquoi oyo ayaki koyebisa biso tosala mokanda mbangu mbangu po ekende? Hein, Muscador, donc yo koma osala baaventure? Hein? Papa, le plus important eza que lettre se komi kuna, baza nango déjà. Tôt ou tard, demain ou après demain, bakoluka kaka korépondre biso po to entamer makambo. C'est rien, eza toperdre eloko moko te. Toperdre eloko te? Oyo ozoloba awa ke sikoyo ke totika nanu makambo wana mpe, donc toperdre eloko moko te. Donc lingo bimisa biso baaventurier na famille wana? Non, ce n'est pas ça, nalobi bongo te, papa. Yoka vie. Nabimisa bino aventurier. Yoka, naloba na yo. Omoni makambo mwana oyo asalaka, amonaka biso pamba. So ngai nalobi na yo, oyo ngai nalingaka mwana oyo te, okoloba o bana na ngai yo olingaka bango te. Soki omoni makambo ye akoma komona biso nete bapapier. Mais papa leki, namoni bino bapapier te quand même. Mais yo soki ozomona yango grave te, hein? Na ndenge na biso mikolo eza soni. Ozoyoka, Muscador, okosala biloko ya ndenge wana te, hein? Non, je ne peux pas accepter ça. C'est quoi? Yoka naloba. Solution. Yoka naloba, tala. Naza mwa moke te. Yoka naloba na yo. Yoka vie, yoka naloba na yo. Tala, nga nazoloba na nga na papa leki na yo. C'est un peu ça. Nakoka okanga basentiment na ngai te. Et à chaque fois où namonaka yo, c'est un peu ça. Nameka mpe kosonde vu notre domaine, au moins oza ignorante te, tu vois. Naza déjà na année terminale, mais il faudrait déjà na préparer l'avenir par rapport ya domaine na biso. Tu m'as vraiment intéressé, bien que nakenda ngai moko te, naluka semeki na ngai. Je savais que c'est ta copine. Quand il m'a pris il faut nga moko namona yo, je ne pouvais pas hésiter quand même. Et c'est comme ça que nazwi courage ya komona yo et puis de te parler comme ça en face, que depuis où namona yo, vraiment, je sens quelque chose en moi pour toi. Et je sais que si tu m'accordes cette occasion, on aboutira à quelque chose de bien. Là, je te dis vrai, je suis très sincère. C'est sans flatter. Et naza na eloko moko te ya mpona flatter yo. Maintenant, bolingo kaka nte ezotina naloba no nyonso na koloba. Ce qui est vrai, nakojuge yo te, nakoki koqualifie yo te, mais deux fois, à chaque fois même namona wana mai ya likone, fille oyo aza na fille wana, économie wana wasala judo, ozala ne à tout moment. Non, eza juste na bamoment bastage, tu vois. Encore tosala biso stage, c'est un peu ça. Etindaka ke tozala à tout moment relation moko eza te. Kotuna même bien, tu la demandes, elle te dira, y a rien. Non, naza police te, nakende otunatuna bato makambo onyoma. Non, c'est pas À mon âge, hein, nasi nakoli. Ce que j'ai eu comme des déceptions ekoka déjà. Na se concentre na mosala oyo naosala, na classe oyo naotanga, na s'efforcer quand même na nasala vie na nga, parce que je me suis dit, le mariage n'est pas la fin du tout, hein. Eza mariage te moto ekotisa biso lola. Ce que tu viens de dire, bon, eza mobali moto alukaka mwasi. Mais laisse-moi aussi le temps de réfléchir, de faire aussi mes investigations, de comprendre qui Omar, si ce qu'il dit est vrai ou bien non, Omar. En fait, Milo, mais non, mais la pété, hein, mais là, hein, je voulais te dire ceci, tout à l'heure là, autour de quelque chose de très important. Puis, tu as eu des déceptions. Moi, je pense que la déception, non, tant que la vie sur la vie, ça va juste écouter cette expérience. Mais écoute, on a ce dégoût et l'autre. Parce que tout ce que tu as vécu là, c'est ça. Il y a un comment te comporter à l'avenir. Mais, je ne t'assure rien. Mais j'essaie, fais sans la chance, et puis on verra qu'est-ce que l'avenir nous réserve. C'est tout ce que je peux dire. Je ne suis pas parfait, je suis un homme, j'ai des défauts. Mais tu trouveras au moins des qualités aussi chez moi. Et puis, Avenir ezala ya malamu mpona biso. Voilà. Ya façon nini oh, oza tata mwasi nanga bien sûr, mais nazwaka lokola mama nanga. So naa na problème, naoyebi so ndenge ezali naa na intérêt moko ya kokosa. Tantine, je crois oyebi ndenge ozwa ngai kozala na balabala, naza makambo ebele ya mpasi. Nalinga su kobeta lisolo yango, esalanga tellement mpasi. Mwana moko ya mwasi ya kitoko na balabala, moto nyonso oya asali na ye ndenge alingi, akei. Ti lelo so naovivre boye, ya mosusu naoyesa bino, naza mposa obala te. Bakoze mosusu eza kaka nde nazali na balabala wana. Est ce que oyebi ke nga baviola ngai? Nayebisa yo te, tantine, eza mpasi, eza mpasi. Mwana moko ya moke na zemi aotelengana na balabala, soutien eza te. Ka nde nazalaki na zemi na ngai, natelenga na babala nyonso, namona na lie nyonso, namona na sali nyonso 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 nyonso, na bainfection, na makambo ebele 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 eya kokomela nga mpasi. Pa moko azwi nga, okelenga mawa, nazolela mpasi ya kobota na balabala. Amemi nga na hôpital, mais ntango tokóma ya kuna, bacomplication ezalaki tellement, nazwaki basoin te, makambo ebele ebele. Kobota liboso, tellement bacomplication elekaki, eya kosala ke nabotaki malamu te, esengaki bakatanga batrompe. Diana. Nga bakatanga batrompe, ngai bakatanga batrompe na bomwana, trop jeune, bakatanga batrompe. Donc concevoir ndenge nini? Sikoyo oyebisanga, utilité ya libala eza nini? Diana. Eza raison moko oyo nga naboya nanga kobala, nalinga nanga kobala te. Diana, nakondane yo te, mwana. Napesi yo mpe faute te. Faute ezalaki faute na biso, parce que là papa na akufaki, nga naalaki te. Soki naalaki nde nyonso elingaki okoma te. Nakondane yo te, mwana na nga. Mpo na nga, namoni vandisa mobali na yo. Muscador alingaka yo. Vandisa Muscador, oloba na ye, yebisi vérité. Soki alingi yo, akobala yo toujours. Ozoyoka nga, eh, Diana? Est ce que oyoki nga mambo nalobi? Nakoka te. Muscador alingaka yo. Mona nanga ntina obala te. Oza mwasi, osimba fo bala. Namona ntina obala te, namona ntina obala te, ntina mwana te. Pourquoi obota mwana mona mokili apoi souffrir? Non. Mwana, Muscador alingaka yo. Muscador akozwa soin na yo. Nabala te, tantine, nabota pe te. Okobala. Ya décision nanga. Te, okobala. Nabala te mpo nabota te. Sikoyo oyebi, soki oboyi Muscador, oyebi nini osala na Muscador? Nalinga Muscador. Olingaka ye. Nabala te mpo nabota te. Sikoyo okotya Muscador wapi so oboyi libala? Yebisanga. Tozosola, toza nga na yo. Nazwaka o mwana wa mwana, nazwaka mwana kana na loba na nga. Soki oboyi kobala Muscador, oyebi place otya Muscador? Ndenge numéro a perdu son mais tozolela te. Bon, déjà dans 2 jours tozoloba na stage, nasomba basyllabus ya professeur wana. So nasombi te, nayebi ndenge nasala stage te. Alors na minti oyo eloko eza te. Moi j'ai pensé que namonaki basuper no wana ata mibale misato etikalaki wana, encore pesa ebakata, atiki yango mpona futa bafrais. Mwana nga, ozolota to ozoloba makambo ya solo oyo omoni na miso? Basuper yango oza koloba wana, tour oyaki ya suka wana, nazwaki super moko oyo eutaki epa Judith Wei, nateki. Natikalaki lisusu na eloko te yaya. Tala mobimba na ngai yango oyo nakende matanga. Basiper nyonso nasi natekaki etikali kaka oyo kaka toma libonzo nakende matanga yango nabaluka wapi yango nazonga nakende kosomba makala kaka yango bongo mwana ngai pardon tika nanu boye Madame Rachel Futa, mwasi ya, ya, ya boss Tete Ndai, atindeli mama maputa wati. Oui. Siko nazo expliquer makambo ya classe, il faut na banda stage. Siko mbongo eza te. Non, nafuti ba frais te. Il faut na, na confirmer place na osala stage. Oui. Atika keke maputa sibe, mama alingi te, na te nasala lobani. Mama e te ebakata yokanga Nayoka pardon nini? mwana na ngai yoka Nayoka. tala nalobi Kasi eh, nga nazali mpo na bino nabandi bino lelo te nabandi bino mpe sikoyo nabandi bino na libumu ti na mabele Eh, ti lelo ndenge bokomi boye mama, oleki zela pardon odiskutaka, ye bilamba mpona ba- wana yo moko oyebi mokolo toyaki na ndako nazoyebi biso ngai bikeba nyongo esi eleki bato ya nyongo bazoya kosambwisanga awa Mama Eh? eza nango makambo elekaka napesaki bato ya nyongo nalobi na Netikalaki liputa te moko toteka yango mpo bongo ya liputa banda moko stage. wana soki nateki yango azela Eh? Bonjour. Eh, bonjour zela eh, Mama Trésor Rose. Kimbi alobaki dans deux jours azotinda mbongo Mama. soki trésor kimbi atindi mbongo mabe eza Ebakata boni. Bien. Ela ngo makambo ozelisa te deux jours yango yo ozokonte na moto apesi yo eloko te yo komo konte kote na nini na mama kokinisa mama boye likolo ata yo moko. akende otia mikro na balabala po boye bazoyoka ye te atie mikro na balabala motu nyonso azoleka ayoki ye alibongo nde ye moto azoloba mpo awa bakoyoka ye te abima akende na balabala atia mikro mokili mobimba eyoka ye mpo azala malamu bongo kimobange mpasi na nini Nga yango? nalobi mabe soki nanuni te. mabe okonuna te Kimobange okonuna eza te eza pasi. malamu Eh, Nga kaka nga moto nalobi asisi mabe konuna te. na mboka oyo to na Liputa, mokili oyo problème eza awa. Liputa. Ye likambo basali ezali awa basali. bamama boyokanga malamu olingi bayeba tika bayeba Eh, likambo ezali awa likambo ya liputa maputa na ngai batindelaki ngai lokola bazali bana oyo o nini botika naloba ko Lokola boyi koteka tika koba te mama koba nakoteka yango bayoka nakoteka yango mpo nafutela mwana nga mobali Eh, merci. mbongo ya klase esili te Yango bongo mpo wana. teka Merci. kaka ifo tomboka makasi boye Et c'est bon, to- toke tofanda liboso. Masuzi toke to liboso, toke. Mama, biso va mama liboso. tikosilika kakitisa motema sikoyo bokende ofanda liboso nga nakoki kofanda na bango ya te kaka bino Mama, tokei oh, mama. Mama, oza na makasi na okomi kofina nzete te comportement nini okomi koaffiche bakamaradi na yo vana na bango babeta masolo mpo yo yoka nini obokende kotonga nga Oh! mama mama asomwa eza liputa na nga moko ya motu Toke na biso liputa na nga na bino. moko oyoki nalobi yango kolanda mama teki mokolo te soka tokopakata na ngai na yo mbangu alanda ngai te bongo te mama bongo eh? bongo nde tala oyeli ngai te oyoki oyeli nde ngai te soki oyaki mpo na ngai keba batinda yo te oyoki oyeli ngai te Eh, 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 Mama. su. oyebi bango ebongo bango bayebi nga ozoloba mingi ozoloba trop liboma ebandi te yaya Eh, eza nde liboma etikali kaka tokende kuna oyoki soki na seni mpe mpo balobaka Zongo se- Ah, vanda. tika nakovanda na komandema na yo pasi oyo ya pasi ya na congo Mais il faut ezala pasi il faut ezala Pasi nde pasi ekoma mama koloba biso okondima mingi. okondima ngai te Eh, banda na zemi ti bokoma boye ya solo Mama, merci osepela. yango bokopesa ngai okosepela nzambe akosunga Merci bokopesa ngai yango oyo. tozobaka nzambe atika owumela osepela nakobala kitoko ye mpe osala kitoko Eh. donc Yango oloba wana su ndenge nazoluka. oloba te yango wana nazoluka Ya solo. sikoyo kanga nakangi merci kende malamu Non, ezali juste nazo expliquer, naza na na mbongo moko wana boye emonani te. Sikoyo fe nafuta bafrais, nazo expliquer mbongo ebungi na ndako. Mama azongo comprendre te na nde bokuti azogangaganga wana mpona mambo ya classe. ya grave eza bamama Mais nazo expliquer ke mbongo ebungi mpona futa bafrais, nasala sikoyo ndeni. eza normal bamama na maputa na bango oyebi kaka nde basalaka. Mitema na maputa na bango. Sikoyo azomona alongola liputa na ye ata pièce ne moko ateka. Ngai mama otika liputa te. Moto abisa mama otika liputa ebakata. Donc ebakata propose mama. Ye nde apropose mama. Ngai nazo expliquer ke mbongo nazali na mbongo afuta. Yango nazo En fait, il fallait na nasisa nao ba frais et puis euh, na na confirmer place na sala. Omar, milo azotuna totalité. Te yango nazoloba donc soki nasala ba sommation nyonso esali kwa 350 yango nazo expliquer mama azo comprendre te. C'est pas grave, Omar, Omar, on fait ceci. Oui. Kokola mpe mama azoganga kokola des fois ça énerve omoni ozo expliquer ba réalité bon ye azo comprendre nango te soki etomela ata sucré non ah mais bien sûr toyaki topase ya biso demi journée na biso mama mpe na baloyeyera omona yo bima tout ça ya pas de soucis ok eh, mama non non nga linga biloko olobaloba bongo eza nango normal eza normal te kwikwi loba te nalobi trop mais kimobali ndenge emonaka te depuis nakolaki mobali ndenge kima nakata mpe décision oyebi nini 3 mois toyebi ke ngambo nabokoli milo milo ti aza wana tata na ye akufa nazwi milo mwana moke milo moto alesaka biso 3 mois oyo azokipe lisusu ndako te ni kolia ni nini voire même benjamin kiafuka kiafuka benjamin grâce muzombo na berlin merlin berlin yo mpe lisusu bozomona eza clair te yusuf mulumbu yusuf mulumbu capitaine ya léopard akanga bato pampamba oyebi nge nga so nafali bina kofalisa milo akozwa bambata na kolaseki naza tata ayo obeta bato mabe yo ameni jour obetanga ozobetanga ozotya oyeli partout tata abetanga kaka na bedroide azobeta kote abetinga mboko nyonso eleka koto maninga te obetanga obetanga eh, makolo eh, makolo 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 papa makolo makolo bopango bopango ah, oh, eh, ezali na boshe na bulebungi omoni ya milo nde aza na omoni mobali no ya libanjana tata na butu nga mona yoka nani bomar eh, omar alanga mwana ayoki bango bazosolola azopesa tendresse milo sika azosolola fa ayaya boye azwi atindi otya makolo tout droit azokanga ema akangi makolo ne azosolola na mobali ne akangi makolo ne ema azotya makolo ne tout droit ngai oboya milo yo osolola oyo azosolola na mobali nanga asasa bageste ne tata mama nazoyoka mobali alobi na ye oh, ndeni mpo na mbongo tosolola aya yebi na opesa mbongo nzela bafuta biso le 5 sa bafuti biso le 5 na opesa mbongo soki okia mbongo le 5 seke mbongo ekoma okende pa omar ezokende mpa na ye jour wana nga moko kojani mila la femme du patron na suisse ambengi nga kobima na obima boye namoni ya milu abimisi saki ya mbongo nabwaka misu boye ayebisi bomar ma zwaka oyo ekipe okuna ofuta yango loyer ngai na babakiselo oyo etikali oloba verité na ye ye moko indirectement nakamwa nonga oka oka nga na oka mobuyibuyi aloba verité ne moko indirectement Kwani nayebi ke tata yo soni tata tokutani toebima na boye na tata nga na tata tomoni ndikati ya tundu mama na loik atuni mpe videla boni bien boni bana e mwana nga buibui aza bien atanga yo te yo sikoyo nakomelaka yo yo obotama na maternité obotama na mama yo pwani mpona mama ye moloka basi so bazobota bagangaka docteur docteur yango loka bima na voi na yo nabende yo kaka na tebe fwa na pase yo ya so nzela obende nga nde ndenge bato botama motu yo bima sikoyo na makolo okosa mpe na omoni apati awa ntango nakangi boye nayebisika mama yoka mai ntango atikaka mwana ngapi nabendi boye bisenga ntango mama abotanga libumu elekela ngai solo. Nabi ata mama bote nga. Olobi kozala tata eza nini? Kozala tata elengi tata. Bakokufela mama. Eh, mawa. Mawa wapi? Papa nabi eh. Papa yo na maternité babe libuma mama elekaki. Diarrhée lenga na bimi. Mama tata. Yango belinda masanga ya mabende okezona encore. Ah, ma copine, yo, okoma oyo okwesana na badialo. Yo oyambaka kaka mbala moko na biere. Oyo nini okolate? Pardon, na nga te sans epine. Tokokana ti. Tokokana na nini? Yo yo ndambu ndambu na nga kutu nakangi mwa libumu. Tokokana na nini? Yo so otomboli kabo nyonso to ya libanda. Yo oye kuna ona kamwe. Oyo biloko na nga naliaka. Eloko eloko ebikisaka nde parce que wana nzoto kitoko. Otia ata titi te. Mbala moko akowola na soif. Ka moke moke etambola nango ka moke moke. Nga natindaka tindaka baclient ya 10%. Baclient ya balonga. Bafi wana mokolo na yawo kutu aye na mbongo aye na mwa bafille moko. Ye oyo otindaka nga wana. Mais wana babana na ye ya groupe président du 15 15. Bana na ya groupe oyo. Bana na ya Ozos'embrasser na biso. Non, ye asala mambo wana te. Wana bana na ya groupe. Omona ete bayaki ebele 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 bazali na mwa masolo moko bayebisi nga yana voilà toza mposa tosolola mwa cadre moko ya bien eza kimia mpo tosolola masolo ya mosala nga binoko kepa camarade na nga Oyebi ozalaka nga. Oyo azali koembrase azali moto mosusu moni oyo mwindu wana eza le plus fashion na braza 15 15 azali mwa mwa taille ata bataille ya fale Nasepelaki nanga. osepelaki na te akotiela kombongo yo olingani yo olingaka nini yebisaka yo olingaka nini atya nde litoi osepela na ye Eh, mobali ya bato Mobali ya bato. Eh, mobali ya bato azalaka. Eh, tika makambo wana mobali ya bato, mobali ya bato nani? Mobali ya bato nani? Eh, nga moto lokola nga moto Belinda boso otelemisi bino biloko no eyaka kia. Balongola nga na nini babakisa yango na nini? Eh, biso to basi mbala bato. Eh, tika makambo wana. Ça c'est comme ça les gars ba couleur yango te ba ba rouge enlève fait c'est dur. Pesanga ba news. Ba news. Sikoyo ye nani? Oh, nini na ndako? Na ndako ça va. Ça va moke moke. Moke moke tusu. Moke moke. Bon, tara yo oza camarade na nga toyebani lelo te e nayebi kolingaka nga mingi nga mpe nalingaka yo so naza na problème eke naza na mposa na trouver solution ensemble na yo nayebi ke oza wana mpona nga. Mais nga na wana mpona nga akobwaka te, nga yebisa tu ya vrai meilleur copine. Problème ni problème, ate eyeli yo moi eyeli yo butu, bengaka Belinda ye Belinda yaka na kozwa solution. Soki tokota solution yango nini ye nini ebele ya basi bopesi mpe nzoto opesi mpe bote mpe eza sikoyo tozwa solution te pwana ki eya mela mela tozwa solution. Belinda, ndenge naloba boye, je crois oyebi mwa makambo na nga mo ebele po r mosusu batante na nga bayebi yango te, yo oyebi yango. Na moment oyo nde tokomi sikoyo, nasupporte lisusu bamakelele te, badérangement ya mobali na nga te à propos ya kobota na nga. Oyebi na limbisanga na premièrement ndenge nayebisaki yo te, nayokani na mobali na nga soki tobalani na koluka moto moko oyo akoki kobanda kobota na ye. Napasaki directement lokola tozala na yo oza camarade na nga. Boyokanaki na mobali nati oluka moto abota oyo moko obota Diana. Yo ndenge oza na Diana obotaka mpona ozosala makambo kwa ndoki boyaya yo moto obotaka no, donc ofait oki souffrance ya makambo eleka no na vie, donc yo okoma kozwa siko souffrance yango olata lokola moto olata ndoki, esprit ya mabe, soki femme de nuit, soki mari de nuit, soki envoûtement na nzoto, parce que ozoboya kobota mobali na kitoko kitoko. Ngai namonaka yaya mponi bosala makambo. Tala omo ntango tozalaka baninga no tosalaka ya amitié te, parce que mpona nini? Mpona tosepelisa kaka basentiment. Tosalaka amitié mpona toteyana, ocomprendre? Vrai moninga bayebaka ntango oza na pasi. Yo obotaka mama, obotaka yaya, matrice no eza kitoko, ozo mobali mpe beau garçon bongo vraiment. Okenga beni na lelo nazoluka, nazwi ba occasion ya bongo kutu na korate te. Oza na libala bien, mobali na mbongo. Soki okomi koluka moto akende kobota na place ya mobali no, est-ce que ozo réfléchir déjà na makambo ozosala? Bamama nyonso toloba na si napensaki na ngo yango naboyaki na propose moto mosusu mpo nayebi te abota na mobali na nga lelo ekoma makambo ebele ebele ya kobotola nga mobali ekosenga makambo ebele ebele na vie. Parce que ndenge ozoyaka wana, c'est comme si soki lokola likambo moko ozoyaka wana opensaki sikoyo na nani? Mais est ce que yo kotrahir ba camarade na nga? Olinga nga mingi, bonheur na ngai yango mpe esala bonheur na yo. Soki osungi nga, oboti na mobali na nga, nini eza nango mabe te. Eh, kata nani ngai Belinda. Eh, boni boye kotiani? Pardon, soki makambo wana tika na yo, ngai nabona na mobali na yo. Eh, te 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 eh te, tia na konzwa makambo wana te. Eh, jamais, jamais. Oganga te. Ngai nabota na mobali na Jana. Eh, eh, makambo ozosala wana ezabi ya kote ngano ngano yaya eya lisusu ki camarade te, kindeko famille mpenza direct. Ndenge nga nazwako na moi na butu, okoyaka na kote nango kosala tu motema nde ebinjana. Yo kosa biloko wana kotina nga te, oyo komi kozolinga nga to ozomela nga molimo. Belinda, kasi yango wana nalingi yo obota na mobali na nga, moto mosusu te. Nayebi ke avec yo, hein, nakozwa baproblème na mobali na ngai te, et puis yo otrahir ngai te, okotikala mpe obota na mobali na ngai te. Okosunga nga te, ndeko na? Belinda, talanga, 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 s'il te plaît, ma chérie, wa camarade na nga. Mais togarde ka secret, bato baoyeba te. Belinda, hein? Oza ami na nga kaka moko nazala na ye, basecret na nga nyonso, famille na nga kutu bayebi yango te, yo nde oyebi yango. Oyo eza deuxième likambo oyo kobomba mpo na nga. Ya liboso kutu obomba, obomba, obomba ti lelo ozocontinue kobomba yango. Bongo oyo oyo kutu ya mokie, hein? Belinda, s'il te plaît, sala yango mpo na nga. Koso olingaka nga, s'il te plaît, soki olingaka nga vraiment, okosunga nga te. Sala yango ata mpo na bolingo kozala nango mpo na nga, s'il te plaît. Lelo oyo so omoni oleki na nzela, bato bango otonga nga, bango ofinga nga, bango oloba makambo na nga, esalo plaisir te. Omoteki nga na yo togarde basecret bien, toyeba na ye te. Nga mpe natikala nga osala yango problème te, natikala osala problème ata mokomo te. Wana na promettre yo, s'il te plaît, ma chérie. Nayebi ke okoka te, nayebi kokoka te, mais avec le temps, ntango ovanda ndako na nga, nalemba lemba, nabi te koyaka mba moko babima na mbali. Longa libala ebimi déjà. Mwana ngai mwasi kitoko, Diana, Diana nga mwasi kitoko. Naolala te, nazwa pongi te. Yo olobi bongo, oyebi nani nazolala? Olala te so na baluki benga bizalaki ndeko nanga mobali azala wana alaki nyonso wana azalaki. Liste yango osi nasali ya bainvité na nga. Te, ezala asangaka makambo te. Non, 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 pardon mama, limbisa. Mwana nga. Baleki ebele ndenge nini? Isa Mondonga, Isa Mondonga, AC Gilit elebeleni oyo tozwi oyo nani, Figence Kabungu, c'est tout. Mais normalement faut tobanda na liste ya Te na ye na boye parce que organisation nanu ya mariage, bainvité après. Toorganize nanu te, so toéchoue soki bainvité na baosepela ndenge nini? Fête, il faut organisation ezala déjà na sûr ke awa boye, awa boye, awa boye. Yo ozowelaka bainvité na yo, tantine, kota sécurité déjà. Ok, tunanga nini? Nani? Fredi aya soda poto, délégation oza depuis Pont Noir, baya osala sécurité na mariage na nga. Fête oza somme. Tantine, nayebi te. Ndako nde naza boye, bino boyebi te. Nasi natindaki déjà, nasi napesaki déjà makambo tu na mpila kuna kotala Majoli. Majoli mwasi aya wieto. Apromete ngai, apromete ngai. Yayanga moto ya bato. te, nga nanga soki ka mokolo yo kondima kaka kobala, surprise tosala okwa. Eh, ya ye peut-être Naozelaka ya solo. surprise nanga, nayebi te so eza nini. Ya ye Mama, te. omoni misile. Ya wili ndenge aza wana, ye akozwela meme bato mobimba batie na kati ya mai, na kati ya fleuve du Congo boye. Fete wana esalamaka na kati. Mariage na mai. Mama, yo oyebi te, yo oyebi te yango. Ndenge mabe te, ndenge masala nga toujours masque alobaka toujours. Côté etali protocole, nga moko nazo kodirige bango parce que funa nalandela côté masanga, ndenge kobimela, kota kolia, funa tala po nalingi moto nyonso tu alionga te. Bongo yo protocole na salle, bazala déjà na baprotocole na bango te. Bien sûr, mais fongo nazala lokola neti chef te, nazocontrôle te. Te yaya. Ok, c'est comme ça, yo oza kota masanga, odirige baprotocole na bango ya Voilà. salle. Mais copine nanga Francine, Francine Efoba. Moi yango naye fo koba koma bango wana mpo nayebaka bango. Francine Efoba, ye ozala kote ya bilia, ye acontrôle baprotocole wana mpona baservi bato nanga bien, bato na biso bazala servi. Diana, nga nabosani kutu, nabengisaki Maliontine, mwasa ma colonel ko, nabengisaki Maliontine ma colonel, mais ye alobaki na nga ana problème te, kote na ye akosala makambo tout, service trote ya makambo tu ya na maboko na ye. Merci, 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 merci. Mwana nga. Merci. Merci vraiment. Fête na ngai ezala bien organisée, mais voile na ngai, voile na ngai euta Suisse. Tala train molai ti kuna. Rachu panda le pandas ke mwasi Ayokaki nde mwana oloba na ye. me na kati ya Suisse abi na ngai ya diane mpo na voile, t'inquiète, ozwa mama na voile. Nayokaka mwana. Balata bavoile na balata te. Asa, nga yaya moko esukisa. osentir ke oa bapetite. Biso ndeko na mariage, ndeko na mona kobeta tolo ake vraiment par nalobela. Asa. Ya moningo ozosepela. Ya moningo ozosepela. Yo yavelaka mona mona na tela bino ba nkokoto nko. Ezalaka te, oyebi bien ke biso todépendaka na yo, mais comment ochanger comportement mbala moko? Siko na age oyo yanga vie de loin na bando bima na bana koeluka eloko ya kolianga moko ou bien nakoma bisengasenga. Emilo Ben Olondo, ye azalaka na Afrique du Sud kuna. Ben Olondo même supermarché la Grâce, supermarché La Grâce na ya papa Viki na soki nakani awa na ipere, soki Cité Verte. Oh, mais koma bando ozwi mobali ya onéglige nga tata na yo, onéglige bandeko na yo. Siko nde nazoloba boye, même loso eza te, siko tokovivre kaka boye. Tata, tikana baya aza tata na ye. Kanga monoko no place ovandi wana. Bongo naza tata neti naza nani? Oza ndeko na bango. Sala ya tata na ye nde azosala bongo. Nganga nayoka ya Milo, tata bazosala na mbani na Omar na bazosala makambo ya mbongo, bazoya Milo se azosala azochange change baposition moke moke, sosala na telefone. Loka moto aobina chimère. Azobina, abinaka. Nayebisa papa. Wana azominiolela nzoto. Na misu na nga. Tout droit nde mo akangi makolo. Jour mosusu toke boye, ya Milu atelemi na ya Boma, namoni sikoyo ya Milu aswi ya Boma, ya Boma mpe aswi ye mama. Ya Milu atindiki ya Boma, batindikani, ya Bomaka bambi ye na mabele. Namoni sikoyo ya Milu mpe asali makasi. Ya Milu ya makasi yo bapotanele, ya Milu babalusi ya Bomaka na mabele. Olingi osola nga makambo, papa? Vraiment, olingi osola nga makambo eza sérieux, mais ntango bato omemela nga mpo batya makelele oyo kutu yo place nini bakweyisa ye nga. Boloba makambo boyebi te, papa. Biso kuna hôpital mikolo kutu baninga bani basala kutu grève, bazofuta biso te. Okanisa neti na okosa yo, neti na osala nga nazwa mbongo na mbongo yango, kasi na otyango wapi, papa? Biso baofuta biso te, nde tozala kutu baninga bango basa bagrève. Okanisa omaka bato omaka elo te, esenga sasombe eloko ya sika. Ngopesa mobali mbongo, ngopesa. Nokono papa, mbongo batiaki na biaki, siko biaki basaki détourné to mbongo ezali. Mama, tika baexplication ebele. Biaki ekome na Omar, ndakoma biaki. Paul Kaka oyebisa oyo ya papa. Kaka bato okotisa na makambo ya Milo, osala mabe. Mami, ye Paul Kaka. Sasa likambo kaka nde akoma kimia. Nalobi ye, Paul Kaka, Paul Kaka, soki aye Paul Kaka, tozalaka ne aona na sipa ya tolie maboki, tomeli. Bozomonaka awuti mosika, baza na souci ya tata. Bongo ye moto aza sur place. Zwa ata mobali aza na suki, yo kozwa mobali aza inachevé, tali bandi alesiko mobali bongo apaida mabe. Namoni omar kota stade, bato nyonso balandi babetekako, asali asali vita canal nani ntango batali bakofro nde na arbitre oyo Stephen Mata vita ima. Bani bajuani. Nani aosekeza? Belinda. Mais nayebisaki yo oyebisa mwana mosala no atindela nga oprete nga na mwa 4 carton savana. Nga meme depuis ntongo ape natindi akende kosomba masanga jile oyo na awa bakiliya nanga bazokomela nga. Ozwa savana kote na ngai. Oyebisi nga te. Ngai ntongo yo olobi ke Belinda apesi yo 4 carton savana, ngai nalobi ke ngai naza basavana kuna, ngai kuna kote kuna. Nani sesio nayoka ye te koma mwana obeyaka ne Frank. Ya yo to ya nga? Ya yo. Ya nga Karine Longefa. Oui, allô? Wana Karine? Ah, Mariam, eh, Mariam Okabi na wana na mpasi. S'il te plaît, okoki komemela nga kaka carton savana na kati? Ok, merci, merci beaucoup, vraiment merci. So okomi comme ça, oyebisi mwana nga na sala. 8. Bon, bipianga 4, otiki otiki kote na nga 4 comme ça oye na 4 kote ya Belinda. Merci. Je n'arrive pas, je ne sais même pas comment je peux faire ça. Je peux dire, nous m'exprimons ça. C'est-à-dire, problème aux autres, là, je n'ai jamais vu ça. Tozalaka bapire ou tozalaka kaka habitude moko ya lokola rituel ou bien nini, nalali te. Bakopine, bakopine nakosa nalali te, me kozomonaka miso na ezalaki te. Maria, ndenge eza wana, yana likambo te oyo nga nakosala nazokosotelela naya likambo te. Nga bena nakokosala nga Facebook, nazwa likambo moko lokola moto azotina nga. Donc eyaki Facebook, me nakomokota na WhatsApp, bakotisi nga mpenza na WhatsApp. Belinda, pardon, omoni nga nde nayebi nga deya nga nalinga na makambo ya boye te. Ozokota na nga, bobima na nga boye. En tout cas nga bongo esimbaka te. Loba na nga likambo yango eza nini? Kende biso mbamona likambo mbala moko eya nini? Copine na nga oyo nayebisaka bino, tozalaka biso to oyo na présentaka bino, okoma lelo copine na bino Diane. Kamara na yo. Ami intime na yo. Ye wana obi aa na problème oyo ezoleke na kati ya foyer na mobali na ye. Sikoyo ayi lelo na ntongo, ngai nazobimisa mpe kaka bakaziki poke natinda picha na kosoma masanga, napesi ye. Sikoyo atomela makobine ndeni libala, tozokumisa, tozoseka. Namonaka obeli na ngai nde naza nazwyaka na baproblème kaka yo ozangaka baproblème te. Moto ozala libala wana, bomengo nini ozoluka ote bongo te. Belinda ya moninga nango kotrahir nga te, natiaka espoir ya vie na nga na maboko na yo. Ndenge eza wana, nga na mobali na nga, nga nazobota te, nazobota te. Donc Belinda, naluki oli na perdre libala na ngai, namoni kaka na mobali na nga. Donc ozala fo naluka solution, naluka moto nani akobota na mobali na nga. Donc boye na boye, nga navanda misu na bi nani ozoluka moto abota na mobali. Oyebi tina vie ya lelo, tozoluka mabala, yo ozokaba mobali kota nani? Belinda, yo okoteka nga te, yoyebi boye boye na boye. Donc nani naza espoir na nga. O Belinda, moninga oyo nga nakopesa bota na mobali na nga eza yo. Eliti elekeli nga. Soki ozoseka ni Maria, balobaka mobebe to babelinda misusu grave, likambo oyo kita compliqué. Belinda. Nzela te te te, yo okangi bien te, pardon. Naza na abota te. Diana nde aza na, non, nga nayebi te ke Diana abotaka te. Nga nazwi information. Yoka, lelo nga mpe nayebisa yo, parce que bango mibale bakangama. Nga nde okangama na yo te, nga nakokomomelo te. Mwana mwasi wana Diana, bakata ye batrompe. Akotikalaka kobota ata liki moko ya deux mois te. Ata ya deux semaines oyo te. Ata ya une semaine, ata ya deux jours. Bon sikoyo soki oyo ozosekaka te naseki nanga na ndenge mabe te mama yo akamai nanga naseka nini natuni sikoyo sikoyo yo oloba ya nini Eh, loba na biso no makopa. Chichi. Kasi natuni te réponse biloko wana te ornela ata yo ah, Belinda, Belinda. Ye soki aza kizengi te oza ezengi. Soki oza ezengi te oza ebosolo. Oza oza nyonso kaka makambo mabe yo. Yo zoba. Belinda zoba yo. Alongba kuna biso banani. Belinda. Moto akotikala kobotaka te na vie na ye. Akosimbaka mwana te ye moko azo courant ya kobota te. Yaya horoscope kope eyeli yo libaku na likolo eponge. Oyo oyokeli ata pasi te. Mama, occasion ya bien nde yango wana obota na mobali na ye. Ah makopa yango komi okima biso mikolo oyo. Ah Maria. Wana bakosi okopesa nga vraimen nga nabota na mobali ya Diana. Ata yo moko vraiment na kindoki te. Na poisonne yo. Aloki epa na. Ba poisonne yo. Nalobi alongba alongba kuna nalobi zano Belinda oyebi ke toke tozonga te na ndenge mabe to toa baninga Belinda oyebi banda mpe tokoma biso toyebana boye tokoma famille boye lokuta mabe nao namona mpe mobali moko te pene ya ya bien pene ya yo pene ya sir pembe nao namona te baoyo olakisa biso kaka likolo likolo ya maboko milai makolo milai ya yo moko pena sir nao tomona te oyo eza déjà porte omoni omoni badiana wana ya bana bango kaka lokola bamabaku donc nakoloba neni asaleli yo chemin yo ofongoli porte okoti olali pongi kutu apa akipaka pe biso te soki ntango to ngai porte d'entrée mpenza yango eza lokola kindoki ya famille moko azoloba pe afonte ya famille nyonso yango lia elenge na lia ye oma neti ngai soki ayaki kopropose ngango alingi azonga desu te nabandi kozonga yaya kobanga te pesako nimero mobali no kasi kasi po nga mona banda kokomela ye yo ye pasteur vinga bilia na sale epe bilio oyo olingaka mingi eyoyano tomona na mobala toyebani seke diana ngo kaibe bien te Naye na poko alobi na sola no nakosi na sango bino nyonso te wana ozozokima ngai susu ngai aseni natiki mbongo wana otika mbongo ozozwa yango susu te ngai aza na problème te papa papa oza papa na ngai ngai abengaka yango noko te soki moto ayebi kozala noko na ngai loba bato mosusu babeta lisolo ngai jamais nalobaki oza noko na ngai mpo nga papa na ngai abokola ngai te eh, papa okomona likambo mosusu ke neti naosala mabe naboyi te papa na age na nga age esi epusana classe esili nazosala mpe mobali aza te eza esengo mwasi te papa eko mpe mpasi mpo azwa mobali yango papa nga mpe namonaki esperance ya baninga na misaki moke na na omar parce que na comprenaki omar alingi nga mpo bambongo na nga mosala tomeki kopartage mpo azali na mwa badifficulté mpo na kosisa classe na ye yango omonaki mwa mwa déséquilibre ekotaki mais ezalaki te ke naosala yango na nko mpo nga nalia yo lia te tala lelo chance esourire na nini lelo classe esili omar abandi mosala omar azwi obala nga papa quoi omar azwi kobala yo sikoyo ozolobisa nga tozokanga kala makambo esi eleki so olobi na yo ke omar azwi kobala nakimaki yo te namonaki kiti eza moke nga monene yo monene étouffement siko ti ozwi ozwi décision ya koyebisa nga ke omar azobala yo bongo noko na yo anise kanza oyebisi ye papa yo moto oyebisa banoko nyonso noko adrisha moto mai yo moto okoyebisa bango oyebisa bango nyonso papa basi kuna bando so nayebisi adrisha moto maître akolinga ye azwa costume costume wana fo jiklo katondi ngadiadia koko na yo moto fo azwa yango na londres kuna papa eh, faut siko lettre atinda lettre atia mpe mbongo ti mais nde baza batindi lettre atie mbongo eh, papa secret te non omoni te kani ezalaka puisque yo bon lokola eza valeur ozomona eza valeur ozomona papa bongo ndongo simao nani noko na yo gile simao ya koma mingi luanda états-unis luanda france kaka ndenge wana papa yebisa ye ngai elamba nalata mari na ngai moto akosomela simao eh mpona états-unis bilamba minene ezalaka te eh, te états-unis eza akosombela modele ya mwasi ya obama michel Lelo faut tolala soso. Mwana ozwi libala Milo. Lelo basi minene bakoma pasi mpo abala. Mais Milo bali. Ah, papa. Eh, eh, eh. Sai na faltire. Faut nakoma kisi ya Grèce. Papa, eh, omoni wadi obebisa osusu mami. Kasi bon ndako ya libala faut quand même eh. Papa kobosa tobosiko boble te. Na invitation? Invitation. Yo ozala mongo bandi oyebisa bamosusu mosusu oyebisi bango te sikoyo bayokangelanga bakanda nga na okokana eh, natie mbongo wana naza na 50 obi lelo bana basusu soso masango esanga futulamba soso Milo, félicitations ma fille. Merci. Yango nde tonda koluka. Boyambani. Omar azoya kobala ya na yo. Omar azoya kobala Milo. Mama mapeke découragé nga nayoki vertige. Ne. Eh. Wana ayokani. Omar azoya kobala Milo. Leve ezoya. Keba obina na feti nde obina nde nini na fete obina Obina nde na fete. Boloba lelo verité. Longola nsima mpona okimisa. Yo. Tana. Tana boye. Soko bina ngo na devant la télé oya kokimisa bachaine. Bachaine tabe. Ubozongani. Maman, merci, vraiment. Eh, mama tika ya kobongisa fo. Na bien. Yebisa ye boma abala mpe boye boye. Mila bali. Oui, mila bali. Abali te. Kana eza bourreau bongo ye bomaka bale. Abukele mbeto. Tala, yo mona ya mino na bilamba. Nga namona yo moni ya mino. Yo moni yo. Ya no jeune koto, ya mino sina ba ko. Tika na kokaisa bino te moni. Namona ye. E ata uchacha na apaka mafuta. Ayemba njembo. Tika na kokaisa Ayemba bino njembo. te. Ayemba sika ayemba njembo apaka mafuta. Tiemwe. Mama na ye na teye mino. Ngabi ya mino sona. Ndenge nga na expliquer yo ke nasi na soleil deja na, na grand frère Peter Ochud na Allemagne, nabengaki ye, nabengi euh, beau frère Paul Pululu, nabengi na Paris, nabengi mama Bonheur na Amsterdam. Bon, babi lokola natie deja date ya mariage mpona tosala mariage, bakotinda ba enveloppe na bango avant date prévue. Omoni mobali vraiment azalaka bongo Omar. Omoni mobali na vie azwaka decision ndenge yo ozwi. Oyebi ke ntango nayebisaki ba Sylvie Wayengo ke ba, eh, Omar azobala basepelaki ba Simon Mayilo donc basepelaki balobi basi asisi classe mais Nzambe mpe asungi ye azwi mosala sikoyo ozobala kaka Milo omoni Nzambe afuta ebele Eh, nzambe afuta ebele mpo osali malamu moto ayedaki yo ata ya mokie mais lelo oza Kata! obetanga mutu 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 tala oyebi biso baninga ntango nazoseka nazwi ndambo ya minu nabimisi mosusu na bombi oki mwasi azalaka zoba te ozoseka okamati nyonso ntina suka kuna ha loka soki omoni eloko nini ya kitoko ezoyela yo boni ko mwana ngai mokolo nini ti ndenge tofanda bonga na ya na yo ata tata aza te oloba na biso olobi mama e omoni nde naza boye ngai mpe eh, tala mokanda ya ngulu kaka ya moninga mwana kotiela pilipili na mungwa nga soki naza koboya mwana mwasi wana naza koboya mwana mwasi wana na ntina naza koboya ye na ntina naza koboya ye pamba te soki nayebisa yo Ozoboya moto yoka ofongoli nga- miso. eh, nafungoli Mama. nafungoli mpo na kotala soki naboyi ozoboya ye oyoki kasi ngai mpe Eh. yango mona azotula Eh. oyo olingi omar abala mwa moninga te yo ya mwasi baobali yo na ye nani abandi liboso Eh. yango naza koloba mwana Mwana obala na ngai. yoka ngai malamu soki ngai naza koboya mwana mwasi wana papa na ngai eza te mpo oyo obala nga to obala leki na yo te naza koboya mpo omoni bana basi ya kisasa baza mindondo et surtout lokola ye moto asungi yo na makambo etali betude na yo papa naboyi ye mpo lelobi okozala hein? Enyatolo na ye ya kopangusa makolo nyonso ekokoma kaka yo okokoma zoba namoni yango mingi mingi yango wana mwana na ngai pardon pardon basi baza mingi oyo okoki kobala basi Mama, baza mingi wana yaya nga nakolinga Hein? yango te. okolinga Oyo lelo ozonga na okolinga sali, mwana basali mwasi na wana bongo. akobala ye te akobala ye te Abala te. ebongo Ah, boni yo mpe Kosala raison ya nini yango landu kiloso kutu aboyi yango na motema moko Eh? Aboyi aboyi. Bon, oyebi kaka ndenge tosololi wana oyoki papa kandi aboni mpe boye bazoluka bino papa kaka ndenge tosololi wana okoyoka nga te malamu yaka nanu yaka tozwi bapaya yebaka nga mutu nabota yo eh. Mama, batelaka kimia swanaka relation. Oh. Boni, sante eza bien te? Oboyaki kala? Problème eza. Problème eza. Hein? Nini? Nini? On a problème. Problème? Milo. Hmm? C'est mieux Milo, bon. Milo, qu'est-ce qu'il y a? Aujourd'hui, Milo. Suzy. On a un problème. Hein? Suzy. Ibo okoki wapi? Mama, mama yebi ko motema nde ekote yo très bien 26 10 naza na esengo ya kopresente yeyo tikane tout le monde nzambe akotuna ye eske mongolove ekokaki po papa alingaka abina na mama Sœur en Christ alingaka mateya.